Siko pasteur Marcelo aye ajuge ke boza na lifelo. Moto déjà aza na salle attente, aye lokola na hôpital. So déjà baa na salle attente, seke déjà okoti na kati ya hôpital, seke bango déjà baa na kati ya lifelo. Mais mission na biso réveil eza kolongola motu kuna, kolakisa ye nzela. Soki alingaki kolakisa nzela, azalaki na manière oyo alingaki oyo apesa prédication na ye. Qui est l'évêque général de l'église de réveil? C'est Dodo Kamba to eza nango kaka général Rockman Sony Kafuta? L'évêque de l'église des réveils aujourd'hui, le président des RSC, c'est notre papa Sony Kafuta. Ezomonana clair, makambo eleki na kati ya RSC, nayebisaki yango, ezomonana clair ke moto aza président lelo oyo biso toyebi, oyo biso église des réveils toyebi, c'est notre papa Sony Kafuta. Qui est Dodo Kamba? Dodo Kamba, ah, Dodo Kamba baosimisa touche, oyeba te. Nayebisaki yango na émission ya liboso wana, eza touche bitumba banzoko ke bakokota te. To toyi na bandimi bate ya bavieux Denis Lesi. Vieux. Ta baprophète Denis Lesi, to toyi na ta bavieux Denis Lesi. Lelo vieux Denis Lesi akomi ofingisa biso. Continue kobenga ye vieux, aza mosali ya Nzambe lokola yo prophète. Prophète Denis Lesi azosala lelo, nga na oloba ngo clair na émission, ozosala soni église de réveil, ozosala soni église de réveil. Tika makambo wana, zonga luka Nzambe. Soki nga nazalaki vraiment parmi baconseiller côté ya papa Soni, eloko na osala na kofandisa papa Denis Lesi. Évangéliste Roger Baka, il a donné un message qui est dans le mois de février, quelque chose qui va passer en Europe. Congolais nyonso baa na Europe bazonga awa. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe na Roger Baka wana? Eza message toyende korépondre Roger Baka? Non, je vais jusqu'à koloba eloko moko, komarteler eloko moko, parce que nazwi baappel mingi, bato bakoma obanga na Europe. Ah, bato bakoma obanga. Ah, bon. Message eyaka kobangisa motu te. Même la Bible dit: examiner la prophétie. Prophétie baexamine yango. Ntango oyoki genre de message oyo eya mpo na mokili, mpo bato bacomprendre, faut ozala na manière ya kopesa yango. Je suis pas contre la prophétie, mais peut-être manière oyo abimisaki yango ezalaki bien te. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote, mbote mingi balandi nyonso ya Chez Biso TV. Boye malamu na émission na bino Réponse à nos questions. C'est vrai, est-ce vrai église catholique eza salle d'entente mpona bato boke banfer? Parce que ebele na biso nyonso nde toza awa, tobandaka mpe kaka kuna na bacatholique, tokoli nde toyebela nzela ebele ya baebele, toyebani mpe kala. Oui, biso nyonso toleka nzela catholique wana, tokoboya yango te. Mutu nyonso vraiment oyo ayebi makambo ya réveil aleka na nzela catholique. Le problème eza nini? Kojuge oyo Marcelo, pasteur Marcelo asali eza jugement. Aye kojuge bato na se ya mokili, alors que Nzambe aza contre la jugement na sa mokili. Mutu te akoki ojuge religion. Nalobi religion emema mutu na lola te. Okozala catholique, ozala bouddhiste, loba kaka oyamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Notre mission de réveil ezalaka nini? Koyebisa mutu nzela ya solo. Nzela yango nini? Ayanda Yesu comme mokonzi mpe mobikisi na ye. Aliki sikoyo makambo ekomi koya. Soki pasteur Marcelo azalaki na vision ya koteya catholique, alinga koteya catholique normal. Vous comprenez nga na va normal, yebisi bango ke bo repentez-vous car je sais que le royaume des cieux est proche. Ezoya eloko toyebi, oyo nga nayebi na catholique, ce sont des idolâtres. Tokoki obomba yango te, catholique baza baidolâtre. Le jour tocomprenaki ke catholique eza baidolâtre, yango tolongwaki catholique, parce que Nzambe azalaki interdit très très strict na kati ya commandement na pendant ya Israël. Lorsque Israël batombolaki statue, Nzambe atelemelaki bango nyonso parce que asalaki jaloux. Dieu est jaloux. La Bible dit clair que Dieu est jaloux. Wana vraiment catholique, eloko nayebi, erreur eza kaka na catholique, parce que bagumbamela mama Maria. Mama Maria aza mama ya Yesu, akenda, akufa, asekwa te. Eloko tokoki plus na catholique yango wana, kofaire comprendre catholique ke oyo bosalaka wana chaque fois eza péché. De faire comprendre seulement au lieu que tojuge bango. Eloko siko pasteur Marcelo aye ajuge ke boza na lifelo, moto déjà aza na salle attente, eloko na hôpital. So déjà ofai na salle attente, c'est que déjà okoti na kati ya hôpital, c'est que bango déjà baa na kati ya lifelo. Mais mission na biso réveil eza kolongola motu kuna, kolakisa ye nzela. Soki alingaki kolakisa nzela, azalaki na manière oyo alingaki oyo apesa prédication na ye wana. Sikoyo aye kocréer eloko moko boye, baguerre de l'esprit na koloba, parce que nayoki sango Blaise arépondre ye comme lokola bazorépondaka question réponse, question réponse, question réponse. Là, ça n'a pas de sens. Soki azalaki na manière ya koprêche peuple ya Nzambe, peuple catholique, alingi expliquer bango ke être, nakoloba nini, kogumbamela ekeko eza lisumu, eza interdit na kati ya Bible. Tomoni Shadrach, Meshach, Abednego na kati ya Bible, na Daniel 3. La Bible dit que le roi de Mushasedek alingi atombola statue na ye. Pendant ke azotombola statue, la Bible dit ke Baisraele moko bazali na kati ya mboka wana oyo ezalaki Shadrach, Meshach, Abednego. Pendant ke bayoki wana, tellement ke bacomprendre ke en dehors ya Nzambe na biso tokofukamela Nzambe mosusu te, bamoni yango eza interdit, basalaki yango te. Le problème ya kofaire comprendre bango, koteya nde bango ke kofukamela ekeko ya mama Maria, yango wana eza lisumu, ekoki ofongola porte d'enfer, parce que notre Dieu est jaloux. C'est simple de prêcher cela, liyesa bango ke baza na tente ya enfer. Là, moi, je suis contre, nasepeli na prédication wana te. Eza kofaire te une guerre d'esprit entre les catholiques et l'église de réveil. Eza kocréer yango. Mais qu'est-ce qui fait aujourd'hui réveil tokóma na bapoint wana lelo oyo? So nakotuna so question moko natunaka na émission ya liboso: qui est l'évêque général ya église de réveil? C'est Dodo Kamba to eza nango kaka général Rockman Sony Kafuta? L'évêque de l'église des réveils aujourd'hui, le président de RDC, c'est notre papa Sony Kafuta, Rockman le général. Omoni place bootya bato na perdition, bino basala Nzambe. Mais ezomonana clair. Place oyo bozotia biso, tofandaka na biso na ndako, tosambelaka. Mais ezomonana clair, makambo eleki na kati ya RSC, nayebisaki yango, ezomonana clair ke moto aza président lelo oyo biso toyebi, oyo biso église de réveil toyebi, c'est notre papa Sony Kafuta. Ye Dodo Kamba? Dodo Kamba, ah, Dodo Kamba baosimbisa touche, oyeba te. Napesi, nayebisaki yango na émission ya liboso wana, eza touche. Bitumba banzoko ke bakokota te wana, banzoko bayi makambo na bango. So ezali ya ngai nango abenda na nzoto, nakokota makambo wana te. Ah te, poste na okende nango ya papa Yesu aliesanga, azwanga charge, Yesu azwanga charge. Ah, Yesu te, papa. Voilà, merci. On est là, toujours continuer. Masolo na biso avec le temps qui nous ont donné. Awawa, na plateau na biso ya réponse à nos questions. Voilà, tonga tozonga so muki na kaka ba actualité. Nayebi te so oyo tokende yango so ndenge nini. Ndeko na biso, pasteur na biso Denis Lessi. Ekomi Denis Lessi, ekomi Wera, ekomi Denis Lessi, ekomi Ferre Gola, Denis Lessi aza pour Fally Ipupa, bango mobenge le Warrior, tout et tout et tout et tout. Kaka na réveil, ezalaka ya bino. Denis Lessi, le prophète Denis Lessi, avec beaucoup de respect, je vous dois. Atika kosala honte ya église de réveil. C'est la honte de l'église de réveil. Atika kosala honte de l'église de réveil. Opesa bato mosusu opportunité bafinga bapasteur, bakofinga bapasteur te. Makambo ya Wera na Jibe etali ye na nini? Fais ton travail. Te, aza humain, abe aza mutu na mokili. Si il faut dire un mot, il faut aloba. Oh, faut avoir les mots que tu peux dire. Mo nini okoloba? Wera, Fally azala na succès, Wera azala na succès, nani, Ferre azala na succès, wana etali biso église réveil te. Ce que nous on cherche, c'est que bawera, bajibe babongola mitema. Oyo biso toluka yango wana. Oyo eza important ke ese Jibe, Nzambe alobi nanga bongola motema, Wera bongola motema. Yo koti badiscussion na bango, moto aza na succès, moto aza na succès te, ça a pas de sens dans le réveil. Parfois na obenge frère Denis Lessi, parce que c'est la honte ce qu'il est en train de faire. Avec beaucoup de respect na opesi, parce que aza grave na mama Nzambe liboso na biso. Avec beaucoup de respect, j'ai le droit. Et ça honte l'église de réveil. Est-ce que c'est solo lelo ke bapapa nani mutu babomi réveil après papa Edi na bala oyo nyonso batikala na yanonga bafutu futu futu ti bino nde bajeunesse oyo boye? Parce que bato bakommentaka émission na yango, basepelaka mingi, babi jeunesse nde moto eye. Est ce que vrai le bapapa na force eza esu te, Nzambe aza te, ekiti nde mpa na bino? Non, na kati ya bapapa na bavrai mpe baza. Ndeti nani? Hein? Ndeti nani? Tomona bapapa Soni. Baza bavrai oyo tomoni, tocomprendre lelo bapapa Soni, barêve, bapère bamemaki badenilesi bame. Topesa tendance te, toyoba oyo eza réel, toloba réalité. Réalité yango wana, towana bapapa Soni, towana baévêque, bapapa na biso baléopold Mutombo, toza bapapa biso batambulukoki, barêve, bapapa Tambulukoki bamemi na bangaba. Lelo bakuluna batika bakuluna, barêve, towana nango mposa yango wana. To toyi na bandimi bata ya bavieux Denis Lesi. Obenge vieux? Ta baprophète Denis Lesi, to toyi na ta bavieux Denis Lesi. Lelo vieux Denis Lesi akomi ofingisa biso. Continue kobenga ye vieux, aza mosali ya Nzambe lokola yo, prophète. Prophète Denis Lesi azosala lelo, nga na oloba ngo clair na émission, ozosala soni ya église de réveil, osala soni ya église de réveil. Tika makambo wana, zonga luka Nzambe, azonga luka Nzambe. Oyo ezosalema lelo eza soni. Mwana mona tele, mwana mona internet dernièrement azofinga pasteur Denis. Nayebi makambo na ye, soki bato bayezani ete nakobimisa, akobimisa nini? C'est la honte. Bapasteur na Congo baza te, babiloko esalaki baloba bapasteur na Congo baza te. Eza makambo pasteur akota mama Wera na JB posala noni. Ah, wana eza mateya te. Bakomobenge soki warion, soki nani olobi wana, ça pas de sens, eza na sens te. Papa Soni, papa Denis Lessie, le prophète Denis Lessie, ce que moi je vais te donner comme conseil, moi na moke abeta na bakolo mpe babinaka. Oyo nakopesi lokola conseil na makambo ezosala honte na biso, ezosala honte na biso bana na yo oyo banda makambo ya Nzambe liboso. Soki tomona bato bazofinga yo, bazoloba mabe na yo, esala biso bien te. Donc faut ranger mpe quelque part wana. Eloko nakoloba na papa Denis Lessie wana. Ntango ozoloba na papa Denis Lessie, c'est vrai, ozoloba na ye, mais boza na structure oyo bino bosala, ntina nango yaka nini? Soki nga nazalaki vraiment parmi baconseiller côté ya papa Soni, eloko na osala na kovandisa papa Denis Lessie, avanda te, avanda pour ete acomprendre makambo osala. Wana continue makambo baJB na Wera en dehors. JB na Wera, en dehors de l'évangile. Toi na posa évangile, on a besoin d'une réveil dans ce pays. Mboka na posa réveil, mboka toi na posa réveil, toi na posa olekisa so batante oyo ayoka bafutilité mobe, tandis que Christ azozonga kala te. Toi na posa moto ayo teya moto abongola motema. C'est ça qu'on cherche aujourd'hui. Voilà, c'est ce qu'on cherche aujourd'hui. Merci beaucoup, na abonné na biso. Plus de 108 000 abonnés. On vous demande de vous abonner aussi massivement sur votre chaîne, chez Biso TV. Comme on dit toujours, une chaîne qui vous ressemble. Chaîne ekoka na bino. Merci vraiment, vous êtes tellement nombreux de nous suivre partout au monde. Merci na ba partenaire na nga. Merci beaucoup na le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, que bino bolukaka bozo luke tellement trop. Aza wana na biso, azana na chaîne na biso chez Biso TV. Bokota bokolanda ye, ba émission zana tellement ebele. Merci beaucoup na partenaire na nga sur la famille Ndongala et puis la famille Bile, papa Freddy le King, papa Freddy Bile, merci à toi. Merci beaucoup na maman Aminata Ndongala Bile. Vraiment, merci, merci, merci. Alors, toza continuer kaka na l'homme de Dieu. Alors, message oyo memela biso ya mutuya pour na peuple de Dieu, bato nyonso balandaka yo. Pesa bango message wana oyo oyelaki peuple de Dieu. Message naza nango mpona koexpliquer message ya évangéliste Roger Baka. Il a donné une message qui est dans le mois de février, quelque chose qui va passer en Europe. Bah, Congolais nyonso ba na Europe bazonga awa. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe na Roger Baka? Voilà les messages to yene ko répondre à Roger Baka. Non, je vais jusqu'à koloba eloko moko, komarteler eloko moko, parce que nazwi baappel mingi, bato bakoma obanga na Europe. Ah, bato bakoma obanga. Bazonga. Message eyaka kobangisa motu te. Même la Bible dit: examiner la prophétie. Prophétie baexamine yango. Ntango oyoki genre de message oyo eya mpo na mokili, mpo bato bacomprendre, faut ozala na manière ya kopesa yango. Je suis pas contre la prophétie, mais peut-être manière oyo abimisaki yango ezalaki bien te. Oui, l'évangéliste Roger Baka, peut-être les manières oyo évangéliste abimiselaki yango eza bien te, parce que atie kobanga na kati ya bato na Europe, hein. J'ai reçu un peu des appels, bato bazobanga, eh, faut toluka moyen tozonga. Non, c'est pas normal. Bazonga nini? Mboka no toluka ebonga. Bato baa na baEurope wana basungaka peut-être bafamille, peut-être motu mo baa na mboka oyo atiaka motema, afutela ndeko ne ndako, afutela mama ne ndako. Soki opesi message azonga mpo oyo avanda ye, eza bato mosusu baa na bapoto na bandako, na bakini baa bandako te. Oyebisi azonga, aretarde mpe message na ye, explique bana Nzambe, azonga vraiment na chaîne, hein, aexplique bana Nzambe bien message oyo apesa. Telemeli message ya Roger Baka. Natelemeli message nete aexplique yango bien. Natelemeli yango te, je suis clair. Aexplique yango bien. Peut-être bato bacomprenaki bien te, peut-être ana elo mwa fo aloba yango bien. Natelemi message nete, je suis clair, natelemi nango te, natelemi yango pwani so Nzambe alobaki yango, mais ayeba manière apesa. Nata azwi message ya David, ayebi ke David aroi ayo apesa. Tala, message ezalaka na sagesse oyo bapesa yango motu. Fatshi nde aza, nazwi message, Fatshi akufa, nakeka boye, Fatshi, Nzambe ayebisi nga okufa. Eza message bongo obomba. Oh, naza na manière oyo naopesa yango, naza na manière oyo naopesa yango message oyo évangéliste Roger Baka apesi. Soki Nzambe alobi, aza na manière opesa yango, apese mitu ya bato na Europe. Je sais pas comment joindre tous les gens là. Oh, ça aleki na média, il parle. Aleki kasi na média nde alobaki oyo na média, aleki mpe kaka na média, baolanda ye kanda. Alobaki oyo na média, yo mpe nga nayeka na média, nayebisa ye parce que nayebi ye boye te. Soki nayebaki ye boye, nakokoma ye na message, mais ah, nayebi te, nayebi te, nayebi ye boye te. Je suis clair, namoni ye boye te, nayebi ye boye te. Mais ntango naki babi ye moto apesaki yango, nalandaki yango nde naye koyebisa ye, azwa aregarde mpe message na ye. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Ezalaki ka mwa entretien moke tozwaki na yo, mais ozalaki na eloko mwa motu alobaki, oyelaki peuple de Dieu. Peuple de Dieu, il faut ayoka yango. Tolobeli Roger Baka, tolobeli pasteur Marcelo, tolobeli Denis Lesti oyo ozobenge vieux wana, le vieux Denis Lesti. Topesi yo bambote place ozali, baomobengo le warrior. Bon, on ne sait pas quoi faire. Alors, s'il faut ajouter quelque chose na oyo ntango mosusu anda ozela motuna moko, eloko moko efali elobama melobami te, obakisa. Soki mpe eloko mosusu ya motuya oyo olobaki olekele na média ezali, olobela. Oyo eza motuya ya kopesa, d'abord meilleur vie na bana nyonso oyo babengaka ngai. Peut-être ebande na banda opesa nyonso te meilleur vie, bonne année 2021. Oyo eza année oyo Nzambe apesi ya biso vision na église La Puissance, l'année de l'accomplissement. On va vivre l'accomplissement dans toutes les promesses de ta vie. Je crois que Dieu va te bénir. Le message clé ya koleka na ngai epai na bino, koloba na bino boye: peuple ya Nzambe, eza na makambo ekosalema na 2021 nde na nda oloba yango depuis 2020. Ekomi temps bana Nzambe babongola mitema. Jésus revient bientôt. Parce qu'il y aura des choses qui vont se passer plus que Corona dans ce monde. Na Yesu nalobi wana, nalobaki wana 2020, na Yesu na 2021 nalobi yango. Eza makambo oyo ekoleka même Corona. Eza jusque Nzambe azo annoncer, Nzambe azo annoncer, azo annoncer, Nzambe azo annoncer kozonga ya mwana na ye, parce que ye moko mwana moto akoya, ayebi heure te, ayebi jour te. Mais ce qui est important, yo moto ozolanda ngai, oza na vie ya mabe, oza na vie ya masumu, repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Et oyo eza important encore de dire ya message moko nazwaki na politique ya mboka Congo, nazongi encore na message nalobaki yango, et je vois des traîtres na kati ya Union sacrée. Eza na batraître ebele oyo baye na Union sacrée wana, bayeli baintérêt personnel. Koti su politique mokolo politique aza wa. Nazopesa message politique, toza baprophète mpona koannoncer. Eza na traître moko awuti FCC, président de la République ayokanga aa na kati ya Union sacrée, baapesi mpe confiance, bakeba na ye. Natanga kombo te, papa. Oloba ozobanga prison. Natanga kombo te, mais eza na traître moko bakoyebi même na basigne, bientôt awumela ata na poste wana te. Je vous dis ce qui est vrai. Donc il y a un traître na kati ya Union sacrée auti FCC, aya azwa mpe poste na ndenge baobimisa gouvernement. Azwa mpe poste, mais azala traître. Président de la République akeba vraiment. Gouvernement ya Fatshi. Adétruire, akeba vraiment, azala strict na bato azotia pembeni na ye. Message oyo Nzambe ayebisaki ngai yango wana. Voilà, merci beaucoup na prophète Christopher ndenge ozwi temps ya répondre na biso et puis ya opesa message oyo ezalaki vraiment important pour na peuple congolais. Alors, comment les gens peuvent vous contacter? Est-ce qu'il y a une adresse pour l'église, tout et tout? Pesa na bandeko nyonso bazwi libako olanda. Oui, toza na commune ya Bumbu, na avenue Mayulu numéro 24. Mayulu numéro 24, nous sommes là. Et les prophètes nous recevoir à chaque lundi et mercredi de 8h à 16h. Je suis là na koyamba yo oza na problème. Bato baza na Europe, baza na posa kocontacter biso. Numéro ya WhatsApp ezali naka na secrétaire te, kozwanga mbala moko. Numéro eza +243 89 40. Vas-y, vas-y, 04. +243 4, 243 89. 43 47 745, c'est notre numéro. Bandela, ouais. +243 89 43 47 745. C'est notre numéro WhatsApp. Et si tu as besoin de nous contacter, nous-mêmes, la page Facebook, et notre page eza Malamba Fouka Christopher, notre page Facebook eza, nazalaka disponible dans tous les réseaux sociaux. Yo oza koka bapasteur oyo, bapasteur youtubeur te, oyo baa na baeglise te, bayaka oteya biso na YouTube, asisi YouTube, asisi akei. Yo mwa adresse ezali ya église? Non, moi j'ai l'église, naza na église, na annoncé déjà, tozotonga église déjà, tozotonga église. Moko chef spirituel kuna? Nga moko naza visionnaire ya église Mission Prophétique La Puissance de Dieu. Toza wana, tozotonga déjà, osimbami ya kosoutenir. Ah. Oyebi, eh? Osimbami ya kosoutenir œuvre ya Nzambe, toza na ebandeli. Osimbami na kosenga yo ocontacte biso. So ocontacte mpe Papa Brand, akozanga te kopesa numéro na biso WhatsApp. Toujours, nous, on travaille comme ça. À chaque fois, vous nous contactez pour avoir le numéro. Il y a invité, na biso toyambaka mingi. On est là, on vous donne toujours le numéro. Vraiment, ça n'est fini vraiment pour aujourd'hui. Merci beaucoup à notre réalisateur, il y a chez Biso TV. Il est violent. Il est tellement violent. Merci à toi, Enoch Mata. Si on est beau comme ça, c'est grâce à lui. Il est tellement violent et trop intelligent. Non pas parce qu'il est intelligent, mais il connaît la caméra. Quand il essaie, ça fait tellement mal. Il est violent. Merci à toi, Enoch Mata. Merci à mes partenaires, hein. Bakami Baletos et Abakoma 5. Et premièrement, je dis merci à prophète Ezekiel, l'homme de Bishima. Merci à toi, partenaire. Merci beaucoup à maman Aminata Ndonga Labile. Merci, merci à toi. Merci beaucoup ya Henri Ndongala ya Nzambe. Bah, bon séjour na Kinshasa. Merci na Lipasa ya Charline Ndongala. Joyeux anniversaire à mon petit frère Gervais Bilé, le 1er février, c'est ton jour. Merci à toi. Merci beaucoup à Papa Freddy, le King, le Freddy Bilé. Merci à toi. Merci à Joseph Bilé. Merci à Vernon Bilé. Merci à la grande famille Ndongala et puis la famille Bilé. Ça n'est vraiment fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et restez toujours scotchés sur votre chaîne chez Bisso TV. Bye bye. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbo. Mbote, mbote mingi balandi nyonso ya chez Biso TV. Boye malamu na émission na bino Réponse à nos questions.